Nalamuki na ntongo, nalingi nayoka basango ya mboka eh. Nalamuki na 6 heures, nalingi nayoka bainformation. Nauti mosala, nalingi nayoka sango ya mboka eh. Qui cherche trouve. Ereka. Ereka. Bonjour, bonsoir, mesdames, mesdemoiselles, messieurs, fidèles internautes. Je sais que vous êtes nombreux partout dans le monde de nous suivre. C'est toujours moi, votre simple servante, Mati Miel Kaka ndenge nayebisaki bino, vous s'abonnez massivement à la chaîne na bino Ereka Info TV, chaîne oyo ezomemela bino ba news ya kitoko makasi. Tozali bongo na sango moko ya pasi pe mawa oyo ezoleka bongo na bandeko na biso ya basi. Tolanda nanu spot oyo nde tokoyeba yango na nsima ndenge nini lisolo yango ezali. Ereka. Nalamuki na ntongo, nalingi nayoka basango ya mboka eh. Nalamuki na 6 heures, nalingi nayoka bainformation. Nauti mosala, nalingi nayoka sango ya mboka eh. Qui cherche trouve. Ereka. Olandi nde Eric, ozwi bainformation ya sur bafe de société oya Kinshasa, masolo ya promotion kaka nereka, équipe ya bareporter bien formé, epai ya coach Malukanga, epai ya coach Malukanga. Olandi nde Eric, ozwi bainformation ya sur bafe de société oya Kinshasa, masolo ya promotion kaka nereka, équipe ya bareporter bien formé, epai ya coach Malukanga, epai ya coach Malukanga. Olingi olanda Ereka Info na Soli TV mpe na Wensa eh. Ereka Info na Soli TV mpe na Wensa eh. Ereka Info magazine nalingaka mingi. Ereka Info magazine na Le bapoliticien. vice-gouverneur de la ville-province de Kinshasa, Ereka Info Excellence magazine na balobeli ya mboka Néron. eh. Azwa Ereka Info azwa azwaka na ye magazine na kaka baétudiant. Soki tembe, Ereka otuna Info honorable Daniel Kwenji magazine na Kampata, baartiste. ye nde akonfirma ya solo ke azali vrai patriote. Magazine na balobeli ya mboka eh. Ereka Info molobeli ya bafele. Ereka Info magazine na bapasteur. Nalingaka, nalingaka ngo, nalingaka natalaka ngo, nalingaka nalandaka ngo, nalingaka e natalaka ngo. Ereka. Ah, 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 ah. Ah, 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 ah. Olandi nde Eric, ozwi bainformation ya sur bafe de société oya Kinshasa, masolo ya promotion kaka nereka, équipe ya bareporter bien formé, epai ya coach Malukanga, epai ya coach Malukanga. De big salutations à Excellence Charles Mutamuntu, Mufinu Kwangaba, Maman Angèle Makombo, Lidek Oye, Maman 100 jours, Mabolongo toujours na se sambela pona Ereka, Henri Mbula Moko, a préféré na ye Ereka. Mama Bebe Nzinga Vula, bakisela ye Shilo Sabaoth. Pasteur Lomboto, bana miye balobi ok. Les prophètes. Ereka. Ok, merci beaucoup fidèle internaute. Vraiment, naza na esengo makasi nayebi ke boza ebele ebele mpona kolanda bongo ya bino servante Mati Miel. Tika napesa bambote na nga na bafidèle internaute oyo balandaka oyo balandaka mingi Ereka Info TV. Namoni bongo DG Trésor Malala depuis Paris na équipe na ye mobimba. Donc bambote ebele esika bozolanda nga. Napesi bambote na grand prêtre Nolo Maubert depuis Allemagne. Bambote ebele bisika ozolanda ngai. Napesi mpe bambote ebele na bato nyonso balingaka Mati Miel. Donc numéro yango wana bobenga biso na ba sujet oyo ezali bongo tokoki kolobela. Et puis bobenga biso yo mpo olingi ozwa mwa libanga na yo, benga kaka na ba numéro wana oyo osalaka, benga biso kaka na ba numéro wana, okozala jamais déçu. Bosabonner massivement na chaîne na bino Ereka Info TV, hein, bosabonner, bosabonner massivement, ekosala bien mingi. Tolobela toujours masolo kaka ndenge ezalaka, ndenge nayebisaki bino, hein, ndenge nayebisaki bino sondage, émission eza ya bino ti, donc bobenga, esalaka bien, bosabonner massivement, ekosala bien mingi. Vraiment toza na lisolo oyo eza ya pasi, vraiment oyo tozobeta mokolo ya lelo, vraiment ezosala pasi mingi komona lolenge nini bandeko na biso ya basi bazali kose comporter. Et puis bazowelela, toyebi te eza nini, ozowelela nini, et puis ozoluka nini. Vraiment eza pasi mingi kotala boye bandeko bazokende mingi Dubai, makambo bazosala eza pasi mingi. Soki otali yango vraiment na baimage wana, okoyoka pasi, okoyoka pasi, mawa. Soki omoni ndeko na yo asalaka makambo wana, vraiment ekosala pasi mingi. Vraiment ya koloba ezali kaka, ndeko mwasi, zela ta na yo. Et puis tozoloba kaka mpona bandeko basi te, et puis na bandeko ya mibali, vraiment kozala pressé te, zela ta na yo, okosepela. Koenvier mpe motu te. Soki omoni moninga azotambola na jeep na ye, azotambola bien, aza na baHummer na ye, azotonga baimmeuble, azotonga baimmeuble, donc yo ozwi mwa, oyoki mwa motema mpasi, oniongi. Donc onionga te, hein? Donc kozala pressé te, tika temps na temps. Temps ya moninga wana eza ya ye, yo mpe ezela temps na yo. Komona boye na baimage oyo toza nango awa, komona bandeko basi bazokende kokota baplace moko ya bien te, oke kozwa bapacte moko esengelaki te ozwa yango. Ntango ozokende ondimi osala, osala bapacte wana, eza na bacondition oyo bakopesa yo. Bacondition wana eza vraiment ya malamu mingi te. Condition bakopesa kuna, talaka oyo Satana apesaka. Donc Satana soki apesi yo, akopesa condition moko okoka te. Mais ntango yo ndimaki okota na makambo wana, okosala nini? Okondima osala yango. Et puis ntango okoti na makambo wana, bakolobela na maloba sukali, bakobetela yo masolo, masolo moko ya malamu, et puis bakotisi yo déjà na bain wana. Ntango nde bazoyebi biso, omoni biso awa, soki oye awa, nyonso eza nango na bacondition te. O mama, ndeko mwasi, ndeko mobali, bango nde eza na monde wana, bapesaka na condition. Bakosa yo te. O ndenge biso eza awa, soki ondimi kotravailler na biso, condition eza te. Yaya, condition eza. Donc moto apesaka condition te eza kaka Yesu Masiya, donc Jésus Christ de Nazareth. Kuna condition ezalaka nango te. Et puis oyo Nzambe ntango apesaka, okolelalela te mpo oza na condition te, okoboma motu te, okosala no mabe te. Vraiment toza kaka na lisolo na biso. Ndeti awa video moko ekomeli biso, vraiment video wana ya pasi mingi kotala bandeko basi bazomelisa, azomelisa mbwa mabele. Mpo ya nini? Mpo na nini komitia vie na danger boye? Vraiment soki otali video oyo, oyoka mpasi mingi. Ndeko mwasi azobanga te, azobanga te, azomelisa mbwa mabeli. Vraiment tokomi wapi? Tokomi wapi? Mosusu awa azosangisa nzoto na mbwa. Yaya, ozoluka nini ntina baniveau ya bongo? Vraiment, hein? Ozomona te ke oza komilukela problème? Sikoyo ndenge ozomelisa mbwa mabele wana, soki aswi yo, mama, ozomona te ke eza danger? Mbwa ozomelisa ye mabele mpo oluka nini yaya? Mpo bamona yo kaka na bajipe ya minene, mpo bamona yo kaka ozotonga baimmeuble yaya, mpo na nini? Mpo na nini kosala likambo ya boye? Mpo na nini ofongola kaka bamaison ebele, osala kaka kombo? Mpo na nini? Vraiment eza mpasi komona mwasi azosangisa nzoto na mbwa. Kutu namoni eza na mbwa te, azosangisa nzoto na gorine. Vraiment ndeko mwasi, mpo na nini komitia vie na danger boye? Mpo na nini olingi kaka bato bamona yo, olingi kaka osala kombo? Eza mpasi mingi vraiment komona makambo ya boye, eza mpasi kotala makambo ya boye, eza mpasi. Tika napesa mbote na ngai na balandi oyo balandaka nga 5 sur 5 ya bafidèle internaute. Namoni bongo salle de fête adi bazolanda nga, équipe na bango mobimba, bambote esika ezwami bino. Napesi mbote na Archer Mavungu, napesi mbote na Nene Kiama, bafidèle internaute oyo balandaka biso 5 sur 5. Ndeko mwasi, ndeko mobali, eza mpasi mingi koluka vie ya pressé. Mama, vie ya pressé efutaka te. Vie ya pressé yaya, okokufa avant. Sikoyo ntina na yango nini ozwa nyonso ya mokili et puis obungisa bomoi na yo kaka boye mpo na biloko ya mokili? Vraiment, bacondition oyo ozokende koluka mpo na nini? Ya komelisa mbwa mabele mpo na nini? Ya kosangisa nzoto na nyama eza kitoko mingi te, eza bien te. Ozosala pacte no na nani? Lobi kuna okoma okomoluka bapasteur babondela mpo na yo. Lobi kuna problème ekomi, okomi konyokola basala nzamba, bato babondela mpo na yo, mais yo moko oyebi te lolenge nini ozotambusa bomoi na yo, lolenge nini ozomene vie na yo. Ndeti bandeko ya mwasi, ndeko ya mwasi oyo, lolenge azomene vie na ye, komelisa mbwa mabele ya so. Otali video, oyoka mpasi, okoyoka mawa. Donc soki aza ndeko na yo, donc soki aza leki na yo, soki mpe aza mwana na yo, okoyoka mpasi mpo okoyoka mawa. Ndeko mwasi alongoli bilamba, asangisa nzoto na ye na mbwa oyo. Alongoli bilamba, asangisa nzoto na ye na gorine oyo. Alongoli bilamba mpo ya nini? Niau amela mabele. Oyo alongoli bilamba mpo na nini? Mbwa amela mabele. Vraiment eza mpasi mingi. Tokotala na baimage oyo, totala ndenge nini bandeko na biso basi, makambo oyo bazosala, toyebi te tozokende wapi, tozokóma wapi. Oyo eza fin, eza fin du monde to nini? Komona makambo ya boye oyo, tobandaki bon koyoka, c'est trop dire, tobandaki koyoka yango te, mais lelo ekomi kosalama na bajeune fille. Kotala mpe boye, baza bana mike, baza bana mike. Ozokende oluka nini? Parce que temps oza nanu, vie eza nanu. Soki ozowelela nini, ozokende koluka nini? Eza mpasi mingi vraiment. Na bandeko basi, conseil ezali ke botika makambo oyo. Bandeko basi, totika koenvier baninga, tika koenvier baninga. Ndenge ozomona moninga azotambola na jeep moko, azotambola na Hummer moko, azotambola, azotambola na bamituka ya cher, yo okomi koenvier ye, eza bien te. Soki omoni mpe moninga mwasi azotonga baimmeuble na ye, ndeko mwasi. Merci beaucoup, fidèle internaute. Tika napesa mbote na Rodrigue Mas depuis Uganda, bambote ebele esika bozolanda biso. Vraiment tokomi kochuter vers la fin de notre émission. Vraiment eza pasi. Ndeko mwasi, soki ozosala mosala oyo, vraiment tika yango. Ndeko mwasi, soki mpe olingi oenvier baninga, okota na basystème oyo, ndeko, tika, tika, eza malamu mingi te. Kosangisa nzoto na yo na banyama eza kitoko te. Napesi mbote na bato balandaka nga 5 sur 5, Henri Mbula moko. Napesi mbote na Ladi Mokwesi. Napesi mpe mbote na nga na ezali bongo, napesi mbote na nga na Kati Mayele oyo alandaka nga 5 sur 5, bafidèle internaute ya Ereka Info TV. Napesi mpe mbote na Elarche Nzinga, bambote ebele. Vraiment tokomi na suka ya émission na biso. Bosabonner massivement na chaîne na bino Ereka Info. Bobenga mpe na banimero oyo. Yo oza na sujet moko tokoki kolobela, benga biso na banimero oyo. Yo mpo olingi babwaka yo, babwaka yo mwa libanga, esalaka bien, esalaka kitoko makasi, benga biso na banimero oyo, ekosala kitoko makasi. Mbote na napesi mbote kuna na Allemagne wana, namoni bongo. Nolo Mobert motema ya Nene Kiama grand prêtre Nolo Mobert kuna na Allemagne bambote ebele napesi mbote na champion Engemba kuna na Paris bambote ebele vraiment tokutani mbala ya nsima. Nalamuki na tongo, nalingi nayoka basango ya mboka eh. Nalamuki na 6 heures, nalingi nayoka bainformation. Nauti mosala, nalingi nayoka sango ya mboka eh. Qui cherche trouve. Ereka. Olandi nde Eric, ozwi bainformation ya sur bafe de société oya Kinshasa, masolo ya promotion kaka nereka, ekipe ya bareporter bien formé epai ya coach Malukanga, epai ya coach Malukanga. Olandi nde Eric, ozwi bainformation ya sur bafe de société oya Kinshasa, masolo ya promotion kaka nereka, ekipe ya bareporter bien formé epai ya coach Malukanga, epai ya coach Malukanga. Olingi olanda Ereka Info na Soli TV mpe na Wensa eh. Ereka Info na Soli TV mpe na Wensa eh. Ereka Info magazine nalingaka mingi. Ereka Info magazine ya Le vice-gouverneur de la ville province de Kinshasa, Excellence magazine ya balobeli ya mboka Néron. Azwa azwa azwaka na ye kaka soki tembe otuna honorable Daniel Kwenji Kampata, ye nde akonfirma ya solo ke azali vrai patriote. Magazine ya balobeli ya mboka eh. Ereka Info molobeli ya bafele. Ereka Info magazine ya bapasteur. Nalingaka, nalingaka ngo, nalingaka natalaka ngo, nalingaka nalandaka ngo, nalingaka e natalaka ngo Ereka. Ah, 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 ah. Ah, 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 ah. Olandi nde Eric, ozwi bainformation ya sur bafe de société oya Kinshasa, masolo ya promotion kaka nereka, ekipe ya bareporter bien formé epai ya coach Malukanga, epai ya coach Malukanga. De big salutations à Excellence Charles Mutamuntu, Mufinu Kwangaba, Maman Angèle Makombo, Lidek Oye, Maman 100 jours, Mabolongo toujours na se Sambela Ponereka, Henri Mbula Moko, a préféré na ye Ereka. Mama Bebe Nzinga Vula, bakisela ye Shilo Sabaoth, Pasteur Lomoto, bana miye balobi ok, les prophètes. Fidèle internaute, bosoutenir émission na bino sondage. Vraiment toza na posa lisungi na yo, ekosala kitoko makasi. Vraiment bosoutenir yango ekende liboso, ekozala malamu mingi. Bosabonner massivement, je dis bien bosabonner massivement na chaîne na bino Ereka Info TV. Kaka ndenge ezalaka, numéro yango wana, bobenga biso. Yo ozali na besoin tobwaka yo, yo mpo ozali na besoin tolekisa lisolo moko, tolobela yango, benga biso na banimero wana, ekozala malamu mingi, kitoko makasi. Olandi nde Eric, ozwi bainformation ya sur bafe de société oya Kinshasa, masolo ya promotion kaka nereka, ekipe ya bareporter bien formé. Maluku.